Avait pas de buzz. Ezalaki kaka na mwa buzz moko parce que nalelaki avec émotion. Ezalaki kaka na buzz normal. Nazwi sala, papa Liyanzi abengi nga, atuni ndenge nini tosala mpo tolela mama. Papa Liyanzi amata na live oyo. Papa Liyanzi amata, papa Liyanzi mata na live. Bakombo na otanga bakomata na live oyo. Bakombo na otanga, soki nga na okosa, bakomata na live oyo. Live oyo lelo naoloba, je passe à autre chose. Donc lelo naoloba, après je vais passer à autre chose. Aujourd'hui tozosilana. Papa Lianzi mpe na tata Oscar na Karine Mokonzi bakomata na bato na otanga na live, bakomata kaka na live oyo. Papa Lianzi abengi nga, alobi na nga: "Benga pasteur, okokoyamba bato na ndako na yo te, c'est impossible. Benga pasteur, olela mama na église." Nabengi pasteur na nga, pasteur Carlos Walisa. Nabengi ye: "Papa, moyen nayamba bato na ndako eza te, il faut naya na mata, naya epa na yo. Naza mpe na mbongo te parce que matanga ekuteli nga, naa na eloko te, naa na mbongo te, nawuti kofuta." Nalobi nazo avance, botapote s'il vous plaît, botapote. Matanga ekuti nga, nawutaki kosala badépenses ebele, nauti osala badépenses, nauti ofuta formation na nga. Formation na nga, bozo se rappeler dernière live na nga, nalakisa bino facture ya formation na nga nautaki kofuta un jour avant la mort ya mama na nga. Un jour avant la mort na nga, bozo se rappeler na live nalakisa bino facture na nga oyo ya formation, 2300 euros. Formation na nga ekute nga 2300 euros, nalakisaki bino na dernière live. Bobosani? Bato oyo batala nga, bato oyo bayebi nga, na bandaki kolaka bino banda kala ke mars esila te, naosomba voiture ya 30 000 euros. Bato oyo batala nga na balive, bato oyo bayebi nga, bato oyo balandaka balive na nga, boloba na nga soki nga naokosa to naoloba vérité. Karine Mokonzi, zela, ma copine, omata. Il faut tokóma ata même na batapotage, 200 tapotage po après matino, s'il te plaît, tokóma ata na 200 tapotage. Karine azomata nga. Ah, Nzambe, basignale live. Botapote ko live eza mars, ezalaki depuis na mois de janvier, février. Na mois de février na bandaki kolaka bino wana, nayebi te ke makambo ekomelanga. Botapote, basignale live ko, s'il vous plaît, botapote, botapote. Depuis na mois de février na bandaki kolaka bino ke naosomba voiture à 30 000. Vrai ou faux? Silence, kotyanga moka musique te. Mois de février nabandaki kolaka bino. Voilà, botia bacadeau s'il vous plaît, botia bacadeau s'il vous plaît, mettez les cadeaux, sécurisez les lives. Karine, zela. Voilà, bozela. Karine Mokonzi, nzela, pardon, ma copine, nzela. Bino boza na live, na mois de février na bandaki kolaka bino te ke ti mars esila, nga Grâce Mbizi naosomba voiture ya 30 000. Nalakaki bino te ke ti mars esila, nalobaki na bino ke naosomba voiture ya 30 000. Oui ou vrai ou faux? Na banda oloba yango te avant mama na nga akufa. Ngai na bandaki koloba na bino te na balive na nga? Soki nasali bongo, ezalaki mpo boyebaki deya ke Tous les jours na bandaki koloba na bino naobimisa voiture ya 30 000, nazobimisa voiture ya 30. Na bandaki kolaka bino. Bafans na ngai, s'il vous plaît, manifestez-vous. Bafans na ngai, manifestez-vous, boya koloba awa. Na bandaki kolaka te, na bandaki kolaka bino te ke non, napesi mbongo ya voiture ndambu, etikali ndambu. Na bandaki kolaka ba fan na nga. Na bandaki kolaka ba fan na nga. Nalobaki na bango wana depuis fevrier. Na bandaki koloba na bango mars esila te. Mars esila te. Il faut nasomba voiture ya 30 000 euros. Eza voiture na nga. Matanga ekomeli nga na mars. Nautaki napesaki mbongo ya voiture na nga, napesaki ndambo. Ndambo ya mbongo. Nawuti kosilisa mbongo ya voiture na nga. Boyebi ba, ba garage. Ba garage oyo etekaka ba voiture, ba voiture, ba garage oyo etekaka. Uti nga. Matanga ekuti ngai nasombi, nawuti kofuta formation 2300 euros. Nalakisaki bino jour na bano sala live, dernier live na nga nalakisaki bino formation nde naosala live boye, naza en pleine formation. Ka nde naolela boye na pasi na douleur, naa na ba leçon oyo naotanga na ndako, naa na en pleine formation. Donc nde naosola na bino, naza en pleine formation, nazotanga na ndako. Semaine prochaine bomonaka mpenza, bomonanga na classe. Semaine prochaine ka bomonaka, semaine prochaine bomonanga na classe ke oui, aosala formation. S'il vous plaît, matanga ekomi base d'un côté nga moko, d'un côté nga moko, d'un côté nga moko naza fautif. Karine Mokonzi, Karine Mokonzi abengi nga na telefone, naza na matanga, na pasi. Moto oyo na pasi aboyaka moto te. Moto oyo azolela ya solo aboyaka bato te. Moto oyo aolela ya solo abenganaka bato na matanga te. Matanga ekomaka ya bato nyonso tu. Matanga ekomaka ya bato nyonso tu. Bolimbisa nga, nayebaki te ke nga nayebaka ke na Grâce Mbizi. Nga na mitala ngai namiyebaki kaka na Grâce Mbizi, fille moko ya ba réseaux sociaux. Me balobaka likambo ekomela yo, omona oza na niveau nini, oza na niveau nini. Il faut likambo ekomela mpo omona niveau na yo. Ngai nayebaki te ke lelo na okende epai ya copine na ngai moko ya Ivoirien. Nakuti copine na ngai Ivoirien azotala, aza Ivoirien, na page na bango, na page na bango ya ba Ivoirien, baolobela Grâce Mbizi. Me ngai na nga kaka Congolaise. Peut-être Karine Zela, ngai na nga kaka Congolaise. Me naomona ke nake epai copine na ngai Ivoirienne, me bazosala live na nkombo ya Grâce Mbizi. Moya komata eza te, moya ko se défendre eza te. Na tour oyo mutu nyonso tu akomi mama na nga. Na heure oyo mutu nyonso tu akomi sœur na nga, frère na nga, mais ya imaginaire sœur ou bien mwana ou bien camarade imaginaire. Minito bato tu bakomi ba camarade na nga, bakomi ba famille na nga, bakomi bamama na nga imaginaire. Me ngai so na mwana na yo, yela biso preuve. Ngai soki na mwana na yo, ntango yo ozoya kolobaki ngai na mwana na yo, d'accord, mais preuve eza wapi? Nga so na mwana no, faut tozala na photo ntango yo obotaki nga, ntango tobanda otambola. Me yo oyo oloba nga obota nga, preuve wana eza wapi? Ntango bakoma osengo ba preuve la, il faut ozala. Tala, bomoni tata Oscar, moi je suis maline, hein? Nde nazala boye, naa na camarade moko, naa na copine na nga oyo bino boyebi. Tata Oscar aza na posa te adiembela nga, non. Aa tata Oscar aa na posa te aluka succès epa na nga. Bino. Boyebi camarade na nga tata Oscar. Ana posa te aya aya epa na bino, camarade na nga, mama na nga, aya se présenter te. Akoya ko se présenter te. Automatiquement bokomona ye na page na nga. Bokoyeba ye. Boyebi mwana na nga. Tata Oscar soki boke na page na ye bomona Grace Mbizi. Na page na nga mpe bomona tata Oscar. Ngai tata Oscar soki balobi ne oza camarade ya Grace Mbizi, lakisa biso ba preuve. Alakisa bino video. Botala tokendaki na concert ya Héritier, tofanda ye place moko. Botala ntango ayakaki na ndako na nga. Tata Oscar olakisa bino. Botala ndenge ayakaki na ndako, botala nde nazalaki na ndako na ye, botala nde namemaki mwana na ye ntango azalaki bebe, botala nde tobimaki. Tata Oscar oyela bino. Ata avant kuta ayela bino na page na ye, na page na nga, tata Oscar aza. Moi, je suis trop maligne. J'ai pas de copines. J'ai que tata Oscar qui est ma copine. Kutu copine te, tata Oscar c'est ma meilleure copine. Tata Oscar c'est ma meilleure copine. Ana posa koluka succès te tata Oscar. Aya koloba ngaka na tata Oscar ana posa koluka succès te. Aza copine nga naturelle, automatique. Ça fait plus de 12 ans d'amitié. Namoni vidéo ne alobi une amitié de plus de 12 ans ne peuvent pas se bafouer comme ça. Une amitié oyo bino boyebi, ça fait 12 ans, ne peuvent pas, ça peut pas partir dans l'eau. Mais soki na blokaki tata Oscar, parce que namoni tata Oscar aye na ba aye dans des bato ya réseaux sociaux. Nakosi na je suis orpheline de père et de mère. Je suis orpheline de père et de mère aujourd'hui. Donc mama oyo aboti nga, même si nayebaki teke mama na nga azalaka star, nayebaki te. Nga mpe nayebaki kaka Grâce Mbizi moko boye. Nayebaki nanga mpe teke nazalaka nanga mpe star, parce que nga azalaka nanga trop simple. Nayebaki te ke nga nazalaka star, mama na nga mpe azalaka star, nayebaki te. Bandeko na nga, na trop simple. So bofandi na nga place, bondima ke Grâce Mbizi aza trop simple. Na motu na nga, nayebaki te ke nazalaka ntina baétranger balobela nga. Nayebaki te, bandeko na nga. Nayebaki mpe te ke mama na mama aboti nga aza star. Nde balobake moto mama star aza star. Nayebaki na nga te, bandeko na nga, ke mama na nga azalaki star. Nayebaki te, nayebaki te ke mama na nga azalaki star. Nayebaki te, bandeko na nga. Mpe nayebaki te ke nazalaki star na niveau oyo. Nayebaki te. Naye koyeba yango nde lelo, naye koyeba yango nde lelo, naye koyeba yango lelo ke nga na star. Tata Oscar na bloqué. Pourquoi? Premier jour mama akufi, nga no tosololi. Premier jour mama akufi, nga no tosololi en tant que bacopine. Nga na yo tosololi ke mama akufi. Mais pourquoi yo olingi okota na jeu ya bato internet, olingi okota na monde ya buzz? Bato baosala babuzz mpona matanga na ngai, yo mpo olingi okóma lokola bango. Mais jour mama akufaki, nga no tosololi, parce que buzz ezalaki te. Oyibi ebemba bato. Nga no tosololi. Jour mama akufaki, buzz ezalaki te. Nga no tosololi. Olobaki kutu ozoya na salle. Yo olobaki, tata Oscar, olobaki na nga oya na salle, hein? Et puis namoni tata Oscar oye na salle te. Kote na ye kocomprendre ke oh, tata Oscar alingaka nga te. Ntango yo ozobenga nga, tosololi. Jour tosololaki, premier jour, tata Oscar, fele oyo otuna nga lisusu: est ce que mama akufi ya solo? Mais premier jour otuna ye nga te. Premier jour napesaki yo nouvelle, ondimaki. Tata Oscar, nayebisaki yo ke mama akufi, toluka esika tolela mama. Yo ondimi, tata Oscar. Maintenant yo okoma okota lisusu na bato ya réseaux sociaux. Oyebi bien ke bato ya réseaux sociaux babata buzz. Réseaux sociaux baza bato ya buzz. Réseaux sociaux babalusaka information. Réseaux sociaux babalusaka na bango information. Place fête ezalaki, réseaux sociaux komisa yango matanga. Place matanga ezalaki, bakomisa yango fête. Réseaux sociaux, c'est ça. Merci beaucoup. C'est Love Afrique. C'est ça, réseaux sociaux. Kasi namoni tata Oscar akoti na monde ya bato ya ba réseaux sociaux, esalaki nga pasi. Namoni premier jour nasolo na tata Oscar. Tata Oscar, premier jour andimaki tosolo na yo, oye mpe na sale te. Yango nayokaki kanda ntango azobenga nga lisusu. Mais premier jour otuna ye te pourquoi. Soki na mama akufi te, premier jour otuna ye te pourquoi. Yo ozoya kokota na jeu ya bato ya réseaux sociaux. Donc na gérer bato ya réseaux sociaux, na gérer yo lisusu. Copine na nga, amitié esali 12 ans, amitié esali 12 ans, amitié na biso esali 12 ans. Tokoki kobafi yango te. Bato ya réseaux sociaux babongo place ya matanga, bango bakomisa yango fête, place ya fête bakomisa yango matanga. C'est ça le monde des réseaux sociaux. Balingi ba vues, balingi bagagner mbongo, balingi ba, donc réseaux sociaux kasi bazwi likambo na yo, bakomisa yango matière mpo bango basala ba vues na YouTube, mpo bango bazwa mbongo, bafuta bango. Donc réseaux sociaux atambolaka na matière. Il faut ya kotisa ba vues, YouTube efuta ye. C'est ça, réseaux sociaux. Donc ya réseaux sociaux, bato ya réseaux sociaux bayokelaka bato mawa te. Soso ayebaka te ke awa matanga, awa fête. Bango bawelaka kaka intérêt na bango, ya kotisa matière, ya kotisa mbongo na YouTube. Réseaux sociaux, c'est ça. Matanga ebandaki, merci maman, matanga ebandaki bien. Matanga ebanda, tata Oscar amachi, bozela na tata Oscar, bozela, bokomata. Karine mpe akomata, bozela. Karine mpe akomata, tata Oscar mpe akomata, bozela. Nani ngai naloba nanu? Botapote to bakomata. So tokomi na 1 million, 1 million de tapotage, après bamati po live baosignale. Donc tata Oscar aza camarade na nga, aza camarade moko te. Ozocompatir na nga, yo okoti lisusu na délire ya bato ya basara Tola, basara Tola, bachantal Bola, baprince Bakali. Makambo babandaki kosala, c'est normal, parce que bamoni Karine. Karine alobi, Karine alobi, Karine alobi na bino ti ye moto aluki nga na matanga. Karine alobi na bino ke ye moto aluki Grâce Mbisi parce que naza na matanga. Likambo ebandi kaka ntango Karine, ntango kaka Karine aye, makambo ebebi. Mais botala premier jour ya matanga, tala, botalaka premier jour ya matango na bachantal Bola na bato tu bazalaki boye, attitude matanga. Biso tu premier jour tozalaki boye, attitude matanga, balave banosalama ya matanga. Mais kaka ntango Karine ye, ntango kaka Karine na ye, baattitude oyo babandaki kosala na bango nyonso tu babandaki kosala live, attitude, biso tu tozalaki na attitude ya matanga. Chantal Bola, Prince Bakali, biso tu tozalaki na premier jour, deuxième jour, tozalaki na attitude ya matanga. Mais Karine aye, Karine kaka ntango aye, atie cotisation. Erreur nga nasalaki, nazwi capture, nake kotia na page na nga. So nayebaki fallait pas nasala mpe bongo. D'un côté je suis victime, d'un côté nga mpe nasalaki mabe. Mais ngai pourquoi napostaki capture wana? Karine asalaki cotisation, pourquoi napostaki yango? Parce que au début d'abord je n'avais pas trop trop confiance. Pour me protéger, ezala te ko apesaki 1000 € to 2000 €, message ezala formé te, mpo nayebi bato ya réseaux sociaux. Nabangaki message ekozala déformé. Yango wana naziyakaki kozwa le devant, natie cotisation ya Karine, natie na page na nga pour me protéger, ezala déformé te. Mais ntango kaka Karine na ye, basara Tola bakoma omatelanga balive, babosani attitude. Bachantal Bola, baprince Bakali babosani ke tobandaki kolela, babosani na bango ke tozalaki na matanga. Tapotez la famille, s'il vous plaît. Babosani na bango matanga. Achange matanga, ekomi rando. Bato internet, matanga babosani, matanga bakomi, ekomaki rando. Mais Gloire Olangi, nabendi yo nani, na repêche nani? Gloire Olangi, batindeli ngai, malgré na bandaki kolela, batindeli ngai capture. Gloria, bolanda langage na ye ya Gloria. Alobi na live na ye, ntango babandi barando na bango, Gloria alobi: "Non, namonaki Grâce Mbisi." Alobi: "Namonaki Grâce Mbisi, namoni akondi mpenza, namoni abebi, babuto na elongi, namoni mpenza." Ye alobi, Gloria batindeli nga ke Grâce Mbizi akondi, namoni ye na miso na babouton, aza ya kobeba. Biso même toforce Grâce Mbizi mpo alia wana. Gloria na live ya liboso, avant abaluka makasi, aye koloba na bato wana, rande bandi ya malembe, ke non, aza kokonda, ana babouton, aza kokonda, biso kutu toforce ye mpo alia. Banda matanga na nga, na bandi opakola mafuta te, nayindaki. Bomoni nga lelo, lelo nde nabandi kopakola mafuta. Yaya, oza na makasi ya kopakola mafuta nde nini? Ata même kolamba biloko, makasi eza te. Ata même kolamba biloko, makasi eza te. Nabebaki, na traverse moment moko, même na pire ennemi na nga na osouhaite yango te. Bata réseaux sociaux, mpoka Karine alobi ke ye moto aluki nga. Karine alobi ke ye moto aluki nga. Karine abengi ngai. Karine alobi aluki numero na nga partout, ye moto aluki numero na nga partout. Karine abengi nga mpo na na matanga. Mais pourquoi bokomisi matanga moninga? Nga moko navandi naotala, j'avais mal. Matanga moninga, moninga na pasi ya olela, bokomisi matanga, bokomisi yango place ya rando. Boza bokomisi matanga place ya rando, règlement de compte, règlement de compte. Bokomisi matanga. Non, réseaux sociaux boya makasi, hein? Donc bakomisi matanga règlement de compte, parce que tobanosola na Karine te. Ça fait des années tosola na Karine te. Ça fait des années nasola na Karine te. Nasola jamais na Karine, nasola jamais na Karine. Karine ekosolanga, kosolisa nga na mama ya matanga, aye kosolisa nga na mama ya matanga. Naboya Karine, nazolela. Mais Chantal Bola, bato nyonso tu wana, ntango boya kosala nga balive, botiaki cotisation, bopesaki nga ata 1 euro na bino? Bopesaki nga cotisation na bino? Nga moko nasalaki groupe ya WhatsApp ya bato internet, namonaki buzoba ebandaki koya, nakangi groupe wana. À part masolo ya Jonas, apesaki 50 euro, masolo ya Jonas. Groupe oyo nasalaki nga moko, nakangaki yango mpo buzoba elingaki esalama. Nakangaki groupe wana. Chantal, baprince bakali ba, bino nyonso tu, bino bopesi nga mbongo? Bino, natuni bino, nga nazwaki mbongo na bino? Nga nazwaki mbongo na bino? Ntango bino bokoma osala balive, Sara Tola, bozosala balive ke mama akufi te, naya okufa, naya okosa mama na nga. Ah. Nga na yo, donc bino na mitu na bino boasere mpenza ke ngai naya okosela mama aboti nga. Donc na mitu boa mpenza sérieux. Donc na mitu na bino wana, ngai naye kokosa mama na nga te. Boa mitema, eh? Donc ngai naye kaka, eloko kosala eza te, eloko kosala eza te, naye kokosela mama na nga akufi po parce que nalingi nasomba Range wana. Manque à respect. Boa na manque ya respect. Banda na ya réseaux sociaux, est ce que na ye si na ya déjà na réseaux sociaux, nakosi likambo? 12 ans na réseaux sociaux, nasi na ya déjà na réseaux sociaux, nga nalobi likambo, nakosi likambo? 12 ans na réseaux sociaux, 12 ans na réseaux sociaux, nasi na ya déjà na réseaux sociaux, na ye nakosi likambo? Ntina Congo baolobela yango, na monde entier baolobela yango. Nasi na ya déjà na matière ya boye, malgré nayebaki te ke nazalaki star, malgré nayebaki te ke ngai nazalaka star. Nayebaki te, nayebi yango nde lelo te. Lelo nde nayebi ke nazala star. Est ce que ngai nasi banda 12 ans nasi nayakaki déjà ke mama akufi te, ou bien naye kokosa likambo? Boyebi voiture oyo ngai natambolaka na yango? Nasunga nani? Bino boyebi voiture oyo ngai nakumbaka? Boyebi voiture oyo ngai natambolaka na yango? Natuni nani? Bino bobangaka bato te, te? Bino bobangaka bato te. Congolais bowana re boza tala. Boyebi voiture oyo ngai natambolaka na yango? Boyebi voiture oyo ngai natambolaka na yango? Natuni bino, borespectaka bato ko. Boyebi voiture oyo ngai natambolaka na yango? Natambolaka na voiture ya 30 000 euros. Voiture oyo ngai natambolaka na yango, 30 000 euros, d'accord? Ta voiture oyo ngai natambolaka na yango, 30 000 euros. Nalobi bien, 30 000 euros. Eleki Range mosika. Voiture oyo ngai natambolaka na yango eleki Range mosika, d'accord? Voiture oyo ngai natambolaka na yango eleki Range, eleki Range na mosika. Voiture oyo ngai natambolaka na yango, d'accord? Voiture oyo ngai natambolaka na yango eleki Range mosika. Voiture na ngai eleki Range mosika. Tobangaka bato, tobangaka bato. Nalakisa te, nayolakisa te, naolakisa te. Naa na matanga, soki na ye, parce que na ye naa na matanga, naa na.